Malgré aye poto, mais azali reconnaissante na passeport oyo Fabregas, maestro métis noir nde babengaka ye, asalelaki ye. Nayebi te mpo na yo. En tout cas, nga na nga naloba raison nyonso to bato bazala kopesa ye na guerre nde na Jael Show. Lelo mpo na nga na kopesa Jael Show raison totalement. Manike, naza déçu fort, na déçu. Pas même 2 mois. Na reconnaissance. Pas même, pas même, pas même 2 mois pamba. Est ce que Fally mpo amema poto, il faut kaka Fally asaleli oso bapasseport nyonso? Soki ozalaki déjà na passeport na yo, oyo apesi passeport te boye te, boye na boye pene na osenga baartiste musicien, botikala no komema bato. Meno oyo Manike azosala, ce n'est pas gentil. Eza bien te, eza bien te. Namitya te, namitya nano na place ya Fally, namitya nano na place ya Fally, namitya nano na place ya Fally ke namemi motu moko boye poto, nakomi olanda pena baimage po ntango mpo nazali na ngai na ntina nango te. Moto efa amemanga ezali Fabregas. Corona nde esalaki boye, passeport oyo ezalaka nde ya Fabregas. Manike, moto amemi oyo aza kilo, moto amemi, moto amemi bino aza kilo trop na musique congolaise, na valeur na Afrique, akilo trop. Mponi kobamba ye ntina niveau obimisa na nkombo ya Fabregas na masolo ya poto oyo Fally amemaki? Non, c'est pas.